Kissinjora, Azako continue con lo que va musicien ton de nini. Atana kati etela onikaka yango bien etela atana sinsu etela osukola yango etela atami panzi etela alosopela yango etela atana sinsu etela yo pa con la mafuta etela magiso me magiso oko ba nego lo ko ata pona inimi etela biso pena bien ya mami ya mami Bote ba papa ba mama bandeko, bote ba rando na ba randonet, bote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te, bote ba jeune garçon na ba jeune fille, bote ba namike na ba bébé. Bote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko Kissinjora, atuka, groupe nae bande bima, 5 ans, c'est koki ou bien eleki. Mais ba musicien, ba za toujours local ou bien bon ya balabala kaka to ya lopango. Alors si koyo ba musicien o ya Kissinjora bazo kole la kaka pa ya Kissinjora, mais Kissinjora azako kotika kaka ko frene bangote na monde ya musique na yebite a part de musique soki ba saraka nini, mais eloko na yebi Kissinjora banda ba yawana ba musicien ba bakisami ba 5 ans ya vina bango toujours koyembela Kissinjora, koyembela famille ya Kissinjora, pourquoi pas koyembela pe Kokonjora, po Kokonjora abotami groupe wana pe ezalagi. Kokonjora akomi kokende kelasi groupe wana pe ezalaki. Kokonjora leloyo akoma pe koyoka miziki akanisaka ezande miziki ya famille ou bien ya tribu yango Kissinjora. Atuka ba musicien wana baza koral na ye ou bien eza penza groupe ya miziki. Sikoyo danse to kri oya bimisi na danso yo. Ezali po na bazwa mapamboli to po bazwa nini. Nazoe ba vraiment te soki po. Soki ba ezali po na kozwa nini. Yango Manik de John Ed Moko soka lobike. Miziki ya nani ya Prince Baba ezo kende biente. Kissinjora pe azana kati na yebite soko ekoki kozala possible lokola pe aza tata mwasi. En tout cas ekoki kozala pe possible pambate soki natali bilenge mibali ya minene boye na mingongo kitoko boye ba yebi pe ko chante misusu ba yebi ko beta instrument bakanga makaka na lopango oyo ya ba Kissinjora pona kopesa Kissinjora bilengi. Donc bakangama na lopango ya Kissinjora. Po lopango wana ezali ya ba Kissinjora te, me ya Kissinjora. Ye Kissinjora na mapango mibale asomba deja na age ya bomwana. Siko bambongo azwaka nyonso po na kosala makambo mosusu. Me bango na yebite na ndenge ba yembaka kaka na lopango po na kosalela Kissinjora. Oye sengeli na yebite soki bazwaka nini to ba beneficiera na nini. Me bon Kissinjora yemo kwa yebi eloko nde nazako kamwa dance na kri oye bimi na yebite soki kopesa bango mapamboli. Atana
kati etela onika kayango bien etela atana sinsu etela osukola yango etela atami fanzi etela alosopela yango etela atana sinsu etela yopa con la mafuta etela Magiso me magiso oko ba nebolo ko mata pona inini etela biso pena bien ya mami ya mami Mais qui s'injura yé, en tout cas, chaque fois, il faut t'accueillir, moi, bah, coordonner, parce que, à l'zangaga, bah, émission t'es, na kati, y'a YouTube, alors, le collaborateur poto, mingi pe balela yé, tango zako monana, chaque fois, na kati, a zako zwa, mwe loko, bango pe ndenge, bazawana, Kisinjora azangi sakate kusimbi sabango mike mike. Me mike mike mie oyo kisinjora asimbi sakabango na ndimite ezaya batwa aja ndengwana oyo bazana basi na bana na ndaku. Alor sokipe bazana basi na bana na ndaku te wana lisusu likamba munene na yebite soki bakutongela vina bango kaka na lupangu ya kisinjora ubie bazo zela lisusu baba kisa senka eko madiza onza na vina bango. Soka yaki pa ya kisinjora na 20 akokoma na ba 30 azo kontinye tujur kobina soki dansi nini na ye moko kisinjora. Soki pe ayaki na 30 akokoma tina 40 bongo soka yaki na 40 akokoma koko kaka pa ya kisinjora. En tout cas wane zali makambu ya kisinjora na bana na ye. Soki oyabino kisinjora ye moko mutemane eza na sima ya eritye wata na sima ya fali pe na sima ya batoyo bazana poto. En tout cas bino lokola bozana confiance na motema na bino epai ya kisinjora ezali mabete ezaka ka fidelite boyembela Koko kisinjora, mwana ya mwana ya kisinjora, akola na bino elongo, titangu ya okoma na ba 18, ba 20, akoti universite, asali group na isiko ya solo, towa voyage na poto, bino bozo kontine tujur koyemba na lupango wana na yebite, soki boko kinde chiwapi, me 5 eleki 6 na moni eloka malunga salamite, na ntimite na ba ne oyeko ya soki eloka malunga eko salama. Me boko kontine kaka na ba dance oya benediction, na ba kri oya di benediction, tango mususu eko pesa bino solution moko ya kitoko kisinjora bonne chance bisiko zali continue kaka ndengo ko continue wana etali kaka yo na sukisi awa botikala malamu ciao Atana kati etela onika kayango bien etela atana sinsu etela osukola yango etela atami fanzi etela alosopela yango etela atana sinsu etela yopa con la mafuta etela magiso me magiso oko ba nebolo ko mata pona inini etela biso pena bien ya mami ya mami Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiakomba, Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zoulanda, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso, ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama.
Bonjour, Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss bon te belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda elengi ya Komba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya elengi ya Komba Congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa on vraiment mpandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss de boss babi JP Kiyama. Bonjour, na bakalinga kelengi ya Komba, Congolais TV vraiment. Ngambo na zana, chaîne ça qui topo. Ya posta so JP Kiyama ta ay boss, boss ya ni amenda chi. Donc on va que ça me tolo la zaki. Bu, ya boss na biso JP Kiyama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.